Bonjour, bonsoir à tout le monde. Parce que ça dépend à Bisika aux Olanda Bisso. Maekara na moi, tranche moka muke, donc, kozwa tamingite. Et là, rapport na kopé Sabino, moi, news, par rapport ya makambo etala qui, marche ou bien sitting, ou esalamaki na Kinshasa. Donc, après sitting, tomoni lelo samedi eside ya Martin Fayulu basanganaki lelo bazwi ba décision ya makasi, ba décision ya kafu ba décision wana po na ngata on tali na lobi. Donc oyo kala mingi te ekoyinda na Kinshasa, kala mingi te vraiment ekoyinda na Kinshasa parce que batu baza déterminé ya kosila na faci, baza vraiment déterminé, opposition eza déterminé. Namoni à lire oyo bazokende soki kaka église catholique bakisami esili. Toyoki déjà église catholique ekozala na message bakopesa le 18. Donc église catholique soki kaka rejoindre opposition ndenge esalaki mpe ntango opposition ezalaki na bafaci tututu obwebi force église catholique le 18 bakoloba. Mais déjà na niveau opposition, en tout cas opposition eza ya kotelema, bakinois baza ya kotelema, ba vrai kinois ndenge naloba kaka baza ya kotelema. Ekozala facilité marche ou bien sitting ezalaki le 12 bato bakufi ebele na Kinshasa. Bino mo bonaki ba image ba corps eza na se bato bazoki bamusu bazoki, mais état de santé na bango ebani te soki bako vivre. Donc bomonaki bino moko force du progrès basangani la police biloko boye sala marate. C'est triste biloko o lelo faci azondime sala man époque na ye osali milice yo zana ozana pouvoir osali milice ya ezalaka accompagner ba voyou bazala accompagner na police nationale o ezolia mbongo kaka ya ba congolais wana o bango bazokende koboma o bango bazokende kobeta pour bazokisa bango eza mawa mingi. Lelo bato ebele bozo comprendre te bozo sepela parce que bozo soutenir faci tant bozo mona bato bakufa bongo bozo sepela. Mais bande ko boy bake lobby boko regretter boko koma ko senga biso ke non to pesa ba message ya paix, bo pesa message ya paix ba message ya imité boko senga biso ango tozaka ka boko mona ndenge boko senga biso ba message ya paix pour ngana ebi na nga lire tozo kende avec gouvernement avec régime faci et komema biso kaka na bitumba entre biso ba congolais na ebi na nga pour lire azo kende na ngwana ba congolais belé mitema na bango esi ezoki. Donc tokobebana ka entre biso ba kinois, entre biso ba congolais, tokobebana na kino wana. Nazo tika bino botala image ya makambo eleki lelo, message d'abord nazo tikila bino botala nanu message, après message bomona ndenge nini baza déterminé, bazo ba nzembo na biso tozala koyemba tango tozala kobunda en Afrique du Sud, bango bakumoye bango kuna na Kinshasa eko yinda mabebola na d'abord message ya bandeko ya ECD aprende tozozonga po botala ba makamu susu kwa. Donc nazotila bino message ya ECD nde basangana ki boyoka message. Nikoleza na pasi. Est-ce que bomoni matoso oyo ezala makolo na ye? Ouais. Bomoni yango? Wana pouvoir ya nani esali bongo? Ya Chilombo. Ya nani? Ya Chilombo. Ndombasi. Muninga na biso moko ados Ndombasi. Bomoni video to bomoni te. Tolobi ke batu wana nyoso nzamba kobatela bango bakokufa te. Parce que combat ezali mulai. Bote. Tokomi na combat ya corps à corps. Tokomi na combat ya corps à corps. Bango na minduki na bamoye ya l'État biso kaka maboko pa. Parce que na moto oyo akoki kolonga peuple. Azali. Nani amoni ke combat
il faut continuer. Mobilisation totale normale. On bange na likambo sikoyo ya. Biso torobaki biso no bango tokosala kaka oyo constitution elobi. Boye. Omoni na simi constitution. Tokobimba libanda ya constitution te. Tokendaki na hotel de ville. Pendant 15 heures, 21h30. Na ndeko Bumba. Bumba alobi. Bumba alobi. Okosala sit-in na bino. Bito alobi. Ok. Tondimi yango. Est-ce que ça va bien? Sit-in politique. Oyo biso tolobi tokosala na palais du peuple. Toyebisa badepute. E makambo oyo bozosala eza nde mpona kokambola mboka, mpona koteka mboka, mpona koluka balikalisation ya mboka, peuple congolais alingi l'unité nationale. Ya lobi na biso bokende kosala sit-in na Sosa. Oyo kindokite. Oyo kindokite. IDPS le 2 mai à cette manifestation. Point de chute n'a pas parlé du peuple. Et Shibaya Mapia. Au monde qui a parlé du peuple, tout le monde qui est. Le peuple a lobby à Kola Bino. Batula Baka, Bamona! Bamona ite, Bamona ite. Yo sikobo ya fayulu, yo nani. Obo ya fayulu, yo nani. Tokenda Sosa. Biso tokenda Sosa. Bango bakenda parler du peuple. Et pour l'instant, nous avons dit votaki. Botana mutongi no votaki. Sikoyo, bato oyo basu pouvoir na moyebi. Baya ko changer constitution. Bango moko oyo constitution pesi bango te droit pour que basa la constitution. Voilà. Wana bouti kolanda décidé na ba congolais nyonso basangani wana ndenge baza décidé ya continuer bitumba tina suka malgré batu bakufi mais balembi te bako continuer esika bazoloba bakobunda maboko pamba ngala zoyebisa bango bobunda isusu maboko pamba te bobunda isusu maboko pamba te oyo force du progrès zo simba bino pe bo simba eza isu blague te eza bitumba il faut boke na ba moyen ndenge moko ce qui force du progrès zo simba eloko boy bino pe bo simba po eloko ngo pe zaka na Kinshasa wana bino pe bo zwa yango bo simba kutu ya koleka bango police comme elakisi ke za police nationale te eza police ya IDPS eza police ya force du progrès botala o police ezo simba bino pe bo simba bo affronter bango parce que ceux qui bo sali yango te bokolonga te bokozala baumbu ya mwa minorité moko ya bato bokeba avant comme trop tard bana Kinshasa botelema bobunda soki bobundi lelo te biso tozana biso tozana ba États-Unis ba musuba na Europe to fandi bino nde boko souffrir kuna bomoni ba colonisation oyo basalaka ba Belge basalaka à l'époque boyebi nde ba koko na biso ba souffrir na colonisation wana boko ya ozala coloniser na mwa minorité ya bato moko boye ba ye wana ba ye ko coloniser bino
na kati ya Kinshasa na kati ya Congo bokeba il est temps bolamuka biso musala biso za kawana ka ya kolamusa bino biso to ba journaliste to za engagé pona Congo depuis longtemps eza lelote to za ki na Etienne Tshisekedi to kumisaki ye to za ki ko tindika pour que comme président to sala ki tout ce qu'on pouvait faire mais lelo mwana na ye aye ko zoba même makambo biso to za ki ko boya ye mwana na ye amemi yango ngana zoloba soko zaka combattant époque biso to bundaka soki lelo tika combat c'est ko za lâche parce que un combattant ndenge to zako bunda to zaki na ba objectif est-ce que vous mona qu'avec Félix tu atteindre ba objectif wana bon répondre nga si tu atteindre ba objectif wana soki Congo lelo za bien bon répondre nga pour que bolo ba lelo to tiki combat bo fanda bo tiki combat bandeko to bundela mboka c'est très nécessaire à bundela mboka biso zo ba risque na combat oyo ba enlèvement en Afrique du Sud ba tentative ya ba poison o esalama na Afrique du Sud makambo eze belé oyo to leka nango ba tenta pe ba corrompre biso ba audio ezali na ba audio ba menace de mort ezali so jour musubo ina rotiela bino tozali ko soutenir Etienne Tshisekedi mais ngana za nga constant na ebe loko ni na za ko bundela ba individuité tozali ko bundela idéologie oyo vie chicha za ko mema to ba ke bon na contenu ya objectif obiso tozana ngo ya ko kiko mema makambo wana pour que to réussir on a vu que vie chichi a esimbate akoma présidente mais mwana na ye aye ko koma président mais aye ko memela biso ka ba makambo tozaki ko boya mais yo lobaki oza combattant oza ko bundela Congo mais lelo joie otika pona ki fanatisme pona ki tribalisme otika olobite ndeko nanga muta komi na pouvoir mais ndeko no akomi na pouvoir zonga kindi wana poto ofana na poto poani oke osa misala pasi pona nini na poto ndeko no akomi président ndeko no penda akomi président ofandi siko na poto poani kende kin otika bato bamoni ke nanu mboke bongite bafanda awa yo siko omoni ke ndeko no akomi président boza bien makambo eza bien moya kobunda isu komba ezate zonga kin tika poto bandeko to bundela mboka et puis to tika ki tribalisme ngana zoyebisa bino ezaloza pasteur ezaloza nani soko za tribaliste yebaka ke okomona nzambe te un tribaliste jamais akokende lola jamais pona kata ki tribalisme masumu eza combien même amour du prochain okozala nango te parce que otala pona coopérer na mutu boye pona lingai fazala mutekolo nanga botika biloko wana wana eza esprit ya ba villageois na lobite ke ou bien na figi ba villageois non nazolo ba esprit ya ba villageois po eza lelo ba villageois bato baya buta mboka baya kin basala ba makambo bien bazo raisonner kitoko basadapta basintegra baza bien mais nazolo ba esprit o tolobaka toujours que o eza comportement ba villageois donc et parmi ba comportement ba villageois ezali muto aza tribaliste c'est un villageois so oye barate ba ko za villageois wape a villageois na nous s'intégrer na nous s'adapter na makama mukilité en tout cas botika biloko wana to bundela mboka na biso soki komi kitoko atoza na poto okozana leng posa wana oke na mboka oke bako déranger opete bato bana osenga sengo ming po bango pe bakozala bien okei osali makamno ozongi na yo na pesa ki exemple na wabi na soli na bandeko Afrique du Sud lelo yo ebele bazana ba problème na ndenge ni ba kolo mboka bazosenga bango qu'il faut babima batielaki bango délai ti le 30 juin babima ebele ona osola na bango moye bazonga ezate bazotala soka zongi Kinshasa akofanda wapi akovivre ndenge ni bamsu baondima ke soki ata baoboma bango na Afrique si baboma bango baozonga te mais soki mboka ezalaki bien
mais lelo to mutako banga te nde bazolo ba no moni ba Ghanéen baza na Afrique du Sud ebele bazozonga chez bango ba Nigérien baza na Afrique du Sud ebele bazozonga chez bango sans problème ba Éthiopien baza kuna ba nationalité ebele ba Namibien na mona ngamo na zaka kuna bango bazozonga ba na problème te ba mboka na bango eza bien mais okomona siko kaka na Afrique du Sud wana okozwa siko na bato yo pe bazalaki kokumisa Félix baza pe kuna na Afrique du Sud mais lelo bazo kokozonga Congo te o bazako ba au pouvoir na biso tozu pouvoir mais baza na Afrique du Sud lelo bazo kokozonga te bande kotoza maele bozo mona ba mboka nyonso ekomi kaka na ba problème lobi ebi situation Europe te o ebite ba décision nini ba kozela bito na Europe o ebite e o senga peut-être bozonga mboka aux États-Unis o ebi ba décision ba kozwa lobi te po bozonga mboka. Il est temps bobundela mboka atande kono azo diriger chae pression a bongisa mboka mboka za bien po lobby yo pe okokozonga ozala l'aise. En tout cas wale zaka conseil nazo pesa bino mais oya koyoka ayoka nazo mona batu msusu bakomelanga ono John Image yo ndenge nini ozokota makamba politique sala biso ka makamba football otiela biso ba match. J'ai compris que zana bandeko belé bae koyeba John Image kaka lelo mais bato baebi John Image depuis kala na ba l'an 2000 to chaka 10 11 12 mata baebi que John Image d'abord c'est un combattant a mo bundele mboka d'abord makamba ba sport o ezakaka en tant que journaliste en tant que multimédia oko kanga makana information côté bon côté yango to salaka nyonso tu wana. Mais d'abord makamba mboka ndezo interessenga makasi dobotika eloko wana koloba non yo linga John Image beaucoup plus ka na côté sport non soko za bolingo mboka so za patriote okolinga pe John Image côté politique nayebi ke zo salo pasi oza fanatique oza tribaliste donc si on loba makambo misusu zo sepelisa ote na cadre peut-être critique pour na régime et zo salo pasi. Et d'après na batu mususu pendo komona ayebi bien asola rapena yo mais tellement zana ye tribaliste au moins n'a pas fâché à comment ça va comportement moko boy contre yo mais azo rappel loko moko ya régime te ozo abebi sano ba relation nanga inutilement mais ozo zo loko kuna na pouvoir te lobi fatia OK na ye so fatia kende sko boye ko luka to zonga bien e ko simba te bande ko boza mayele bo bebisa ba relation na bino te likola ba politicien bo garder ba relation na bino na batu ata bozo partager opinion te boza la bien ngana zana ba mi mususu a so bona tanga kombo bo si na tanga kombo bo yebi butu to ayebi ba bato yo bakumisa ka régime makasi ba en tout cas baza pona régime mais to so la ka bien to zana très bien ayebi ke ngana critique ka régime mais ceux qui ont la machine na biso sur la mamba politique te to na makambo na biso mususu bo garder ba relation bo tika ba politicien et ko bebi sur leur relation sur lobby ebité au rose logo mo pas John Image ko bénéficier logo mo yo so bebi ça déjà nanga lobby mo afachi pa longwe na azate pa politicien okenda osuka ka kenda Mobutu akenda Kabila kenda donc ako kenene ka et bosko wana sko benga biso bandiko ça au bando lukatoza la bien mais na wayeba da ko fautette wa mutamabe donc on comprend da ko mutamabe na ko coopérer sur na rote bozala mayele bobundela mboka pona soko bundela mboko zo bundela intérêt ya batu nyonso tozala ba égoïste te yo na poto zolia bien bunda peke batakini pe bakoma pe bien bakoma kolia ti le lomboka na biso baninga basi balongwa na makambu ya kolia bamboka ebele na Afrique ezaka ba résonance makamba kolia te ti lelo RDC batu ba résonance na lobi na kolia nini azola la ebia kolia eloko aibe eloko kolia te eza pasi mituna biso esala bo raisonner botika buzoba bandeko bo raisonner botika buzoba bobundela mboka eza bien ko bundela mboka natira mekola botalaka nzembo ona lobaki na monaki ba combattant ya SID ba opposant ba combattant bazo telemela lelo régime ya Fachi na monaki
bayembi nzembo wana na kanisi mbala moko époque biso tozala kobunda na Afrique du Sud wana. Voilà, bouti kolanda ndenge na tselibino wana motive bani batu ya SID baza très motivé, bakino baza très motivé ya ko continuer lit malgré bandeko bakufi, malgré bandeko bazoki, bango ba ko continuer malgré Martin Fayulu azoki Makile Tangi, malgré nani Jean-Marc Kabund, Delice Sanga, Adon Dombasi, Merlin Vuvu, Alain Bolodjoa, Bazé Belé Oyo, en tout cas bazo bundela mboka na minute oyo, bazo ki ba choc, makambeleka ki belé, problème ezate, bazo continuer lit, bo continuer lit na bino, malam tozo souhaiter bino bonne chance, toza ko appuyer pe bino na lit wana. En tout cas, merci beaucoup. Nabandeko tout bolandi, onyo sotu bolandi, moi tranche ya muke oyo, wana tokutani mbala sima. Bye yo. Johnny Mitch is the king. Woo! Johnny Mitch is the king. Johnny Mitch is the king. Johnny Mitch is the king. Yeah. Johnny Mitch is the king. Yeah. Johnny Mitch is the king. Yeah. Johnny Mitch is the king. Yeah.